Les tremplins vers les opportunités. La réussite est certaine au sommet des opportunités. AgroPlus Magazine. De son vrai nom, Edmond Langu Massima, alias Tsaka Congo, est décédé ce vendredi 26 janvier 2024 à Kinshasa à l'âge de 67 ans. Il était hospitalisé depuis plusieurs jours pour une maladie non précise. Né à Kinshasa en 1956, Tsaka Congo a commencé sa carrière musicale dans les années 80. Il a notamment collaboré avec les artistes comme Lita Bembo et Manu Dibango. En 1990, il a sorti son tube Démocratie qui a contribué à populariser la musique congolaise en Afrique. Ah, asala ba clip na ye ya chanson oyo na bala radio ti akozwa idée ya kosala orchestre na ye Tuning Mangenda, esalami na misu na nga. Bamisi bato koya na Tuning Mangenda na misu na nga. Asali premier spectacle na ye ya terrible, donc ayaki makasi vraiment na spectacle, esprit créatif azalaki nango. Alingaki musique trop, alingaki bamusicien na ye trop. En tout cas, un monsieur très généreux, Chaka Congo, généreux. Chaka Congo était également un défenseur des droits des artistes. Il est le fondateur de l'association non but lucratif Artistes en danger, fondée en 1994, qui vient à l'aide aux artistes congolais en difficulté. L'association a notamment contribué à l'inhumation de plusieurs artistes décédés, dont Pepe Kallé, Madilu System, Papa Wemba et Defao. Abandaki koréclamer soki likambo ke moto akufi to accident, azwi problème to maladie, akoleka lobeleli mpo azwa mbongo mpo baaider ndeko azobela. Bon, lokola mokili eyeba koinventer likambo. Vraiment ezosala mpasi mingi koperdre motu lokola vieux Chaka Congo, parce que jusque là nazomona moto ya koremplacer vieux Chaka Congo te na bolamu na ye, na motema oyo azalaki nango, vieux Chaka Congo. Une grande perte pour la culture congolaise, la famille et connaissance pleure l'artiste. Koloba makambo ya Chaka parce que esalinga mpasi trop. Avant akufa awa, avant aleka akende bacope ne, alekaka liboso ya babananga baka mingi na vieux Socrate, aza leki na nga, donc leki oyo ya nga, camarade na nga. Banda nayebi Chaka depuis Diego Kao, eloba Kester, depuis Diego Kao. Donc abandi miziki na misu na nga, abandi shai na misu na nga, abandi mwasi ya liboso ajwa oyo atya na ndako, abotaka na bana na ye ya liboso na misu na nga, ti bakaboye na mwasi wana, histoire nde bakabwana, makambo tu na misu na nga. Nga naza président parti Weke ya groupe cinéma Weke Star. Vraiment, papa Chako azali papa moko aza bon oyo tozo regretter ebele na absence na ye. Vraiment, absence na ye eza vraiment remarquable na kati ya baartiste. En entendant un programme de la famille, la dépouille de l'illustre disparu est conservée à la morgue de l'hôpital du Cinquantenaire. Les opportunités. La réussite est certaine au sommet des opportunités.